dialogue.com. Bonjour chers téléspectateurs, bonjour partout là où vous me suivez, partout au monde entier sur www.congodialogue. Et vous tous qui aimez bien Nadine Sifala Katangeze, je suis toujours là pendant ce Pelle Sabino, Naba émission Langa, Obo Talaka, Naba Sige Bino Mobo Pesarangai. Et Lelo non Obo Salete, Napesino, je salue mon boss Francine Ngembe, la femme à la haute qualité, Napesino Bakoukou Bambote Bele, Nayo Maman. Et Lelo Tozako Lobela Sige Nabiso Likambu. Il y a ma maman, oyo ba sokola kaka na 18h. Ba fille, oyo ba sokola kaka na 18h. Et ba papa ba benginga. Ndenga bino mobo na sepel sabino na pesa ka ba conseil na ba maman na ba papa. Ba papa ba benginga ba biola katangezi neni no sundoli biso, olo bela biso soute ba msi. Ba fille, ba sokola sou maite, ba fille ba sokola ka mai na 18h. Est-ce que eza ya solo to eza lokuta? Nga nazala nga innocente, ba sibo inanga te bokolo ba ki, oh non, ye pe a exagere, non. Nga nazolo ba neli kambu oyo, ba papa ba leli. Yango tozo luka pe baka ba papa, nazala mikro nga eza mikro baladeur, tozo luka ba papa oyo, lelo pe ba e bisa biso. Est-ce que ba ninga ba papa ou ba sale biso ba SMS, ba ou ba bengi biso, dido lumbe a partir de Belgique, obi basi na kishasa ba sokola ka pourquoi? Bozo yoka, tozo luka ba papa, oyo bako explique biso eske za ya solo to eza solo te basi musama ko solo kaka na 18h à suivre. Bonjour papa. Bonjour maman. Papa ko pesa biso kombo na yo. Kombo na nga papa Jean Palata. Papa Jean Palata, excusez biso pour la moi de rangement to kuti ope na kata musala na yo. Tozo lobela lelo likambo basi basokola kaka na 18h. Eske yo poye bi likambo wana ke za la ka bongo to ndeni. To likambo wana soki basi bazo sokola kaka na mbala moko ezali malamu te po banda bokoko na biso ba mama na biso bazako sokola mbalebele pona nini tango ozo sokola ozo sala misala okolambela tango susu okoza lozana makila mabe bo wane kosala malamu te il faut que mwasi asokola na tanyo soto oyo esengeli akoki kovanda bongo te me ba mama balobi kosokoleza musala te kosokola ezali musala oui. Mais le col est allé moussala, mais il faut que sokola kaka. Est-ce que moutoualia kaka kambala moko? Fufu tozo liambala misat mbala mine. Ndenge nini ko sokola, okoki ko sokola kambala moko. Ba papa ba lobi o mona mama sokoli nom te na liputa na sengle. Yo wane sa kati si ba venya, ke même na wende même voir salite. Mais mama lobi o azo sa msala o sokola, ndenge ni fasi sa msati a o sokola. Ah, wane zalinde bo soto. Ezali mwala moute, soki mwasi azo sokola kambala moko. Azo kende ko somba biloko batu bako yo kankele bako lia biloko na edengene. Parce que propriété ezali na no premier po ya hygiène. Ba maladi mingi ezoe a partir ya bosoto ba salite wana. So ki mwasi azo sokolate ezali malamu ata mukete. Mesko po na yo na tango na bino parce que yo za pe mwa papa. Na tango na bino ndeke bo ebi ba mama na biso eske ba mama pe bando sokola ka mbala moko. Oui ba mama na biso ba bando sokola mbala moko te ba banda ko sokola mbala misato. Par jour, na tongole rava ko lamuka ako sokola. Na mo iso kike asilisi musala ako sokola. Tango ako lala pe ako sokola lisusu. Bon, pona yo konsey nyo opesa ba mamo ba sokola akana pokwa? Bon, nga na opesa bango konsey ete ezali mabe. Mwasi ifale sokaza na musala te a sokola mbala misa to be mbala moko, mibale to mine na mkolo boko. Na tongo sokoli na mo yi. Dans l'air bachelet réseau bête wana nani muto keza mingi il faut sokola lisusu na poko atango ya kolala il faut sokola wana ezali de propriété mais soka zo sokola te ezali malamu te na basi na biso. Merci papa Jean. Chers téléspectateurs, papa Jean MC Biso ezali bosoto. Soki omoni mwasi asokoli ka mbala moko po toliaka mbala moko te. To dejenaka, toliaka pe na midi et puis na poko toliaka. Pourquoi pas yo po sokola 3 fois ndeko mwasi? Yana bisa bino toujours émission nanga eza pona kosunga. Eza pona kosilikate sika bolanda nga bo silikate eza tozo sunga. Mwasi fois sokola 3 fois. Toza continuer toujours na micro baladeur na biso. Tozo continuer. Tozo solo la toujours tozo zwaka ba papa pour ba papa nde ba bala biso ba papa nde bazara na biso toye ba pe est-ce que eza malamu to eza malamu te papa wewe nde ba benga mina kichasa mbote mbote mama papa toza ko lobela oko se présenter parce que toye bika ba to moto so ba ko ba wewe to ko ba pe kombo no kombo na nga za gif noir
juif noir tozo lobela lelo likambo ya basi oyo basokola kaka na pokwa babenge yango goinik ye na tonga sokola te na mieta sokola na pokwa lobia na sokola na pokwa momna lala na ngamba mako mais ngana yebike na tangwa kala ata ba mama na biso mwasi avant simba ta eloko efalia sokola nanu liboso après abandi ko sokola basanyi ou bien alami. Mais les lots ont été mis en place, ils ont été mis en place, ils ont été mis en place, mais ils ont été mis en place. Et puis tu as brossé peut-être? Oui, parce que wana étaient là. Mais le problème est que les bons gens ont été mis en place pour la journée, ils ont été mis en place trois fois ou bien deux fois. Est-ce que tu as mis en place? Oui, tu as mis en place. Akoko sokolaka na tongo azongi na musala ifala avant alali fala asokola mais ya lelo bakomi soka yeka bongo alali na ye mais bao mingi babi bango basalaka na monte ya bimanete azali na ndako siko akosokola tongo midi poko musala belebele bongo pona mais mai etanga mi poke fale po sokoli faloke na musala te parce que nzoto amwa se bonga ke ezwa nanu ka mai soke ezwi mai te ozamwa te okomi muntu aliboma. Maman, na seki, chers téléspectateurs, tu fais noir à l'obi que moi, si ça, c'est quoi maïté, au commis de Moutaliboba. Et c'est vrai, non, la moune Moutaliboba, c'est quoi l'idée? Mais, bien sûr, ceux qui ont moins de Moutaliboba, c'est quoi l'idée? Ceux qui ont moins de Moutaliboba, c'est quoi l'idée, madame? Pour maï, Ezaki, c'est un zoto. Ça maï, au cosalé, l'eau, comme mon côté. Merci beaucoup, papa. Natiko Samsala. Bandeko balandi bien so bolanda ngai yo bosepelaka ngai bosepelaka na émission na ngai ezeka émission moko éducatrice eze émission moko o eportera un plus na bomo na biso toza toujours wana na ko swa bi o le grand président ya ba montagne nyonso akangi mama solo ba montagne nyonso koto na gif na ngalema siko papa na ngai toza bonjour papa bonjour maman toko ki o ba mwa kombo na kombo na ngai Robert Kalonge. Papa Robert, tu as colobé là. Si je n'habite pas l'élo, tu as coloba. Basi, oh, bas chocolat, na poko. Bas ben y a un goinik. Y a chocolat, y a ton hôtel, mais d'abîme à Ezamusala. Y a l'obini. Ezakito côté pour une femme. Surtout que moi si Ezama, talaga tu ben abango ba mama. Tu ben abino ba mama, t'es. Si comme mama qui ne chocolat une fois par jour, Ezana sans te. On est le monde à l'envers. Moi si fois la plus propre d'ailleurs que mobile. Ce qui total bien. Voilà un peu ce que moi je peux dire. Mais il y a des gens dans le quartier, dans le Wapi, partout, aux Ali, au Moni, et les gens qui sont topé maman, ils sont là, ils sont Sengela, ils sont là, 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 même voir Zandou, grand marché central, ils sont là, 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 ils sont là. Et Zalaka Koutouté, ceux qui basent à Ningwana Bazalaka. N'attends pas maman, Abiso Zaki, peut bon, n'attends pas. Jamais. Bah maman, Abiso Koutouba Zaki, propre, même dans le village. On recoute à maman, dans le village, mais propriété, mon connaître, qui est avant d'agaper la ville. Donc, on a Zalakate, donc. Conseil, nous, on peut s'abandonner, qu'on a Bassi, ou Bazo Landabiso, pour. Et porter un plus, parce que mission Abiso, ils ont un pont à Tosunga, et porter un plus, n'a pas au Bassalarango. Vraiment. Toko senga na ba bilenge basio ba zalaka na bitude ya nengwana basa l'effort ya kozonga na bon sens, c'est-à-dire d'abord propriété nanu ya nzoto chaque jour mwasi soki a sokoli mukeza deux fois le matin et le soir mais soki mwasi azo sala toute une journée sans se laver vraiment eza normalité bandeko basio ba zalaka na bitude wana ifo basa l'effort ya ko changer bazonga penza na bo mama. Voilà un peu ce que je peux dire. Merci papa. Je vous remercie. Bandeko, vous êtes entouré kaka na babi bali. Bana basi bali ko pousser pembe la ngate parce que il se retrouve na kati ya makambuana. Et ya mwana to saka toujours entouré na bandeko na misamo bali pa lingalo ba mwa eloba moko. Papa mbote. Mbote mama. Pourquoi pesa biso komola? Komola nga Cézanne, César. OK César, yo lobi nini na sije na biso lelo? Bon, si j'ai lelo, eza faut tu penate. Ya principe eza kaka basi lo tozali presque. Si vous avez des jeunes filles, vous avez des enfants qui ont des familles. Pour la série, maman a dit que maman a fait son éducation. Il faut que vous soyez là.
faut que ça faut que ça mais il faut que ça alors, il faut que ça bien que ça comme si parapé éduquer et comme déjà, le col à moi. Et toi, quand on a malade, il m'a dit que je suis un homme qui a été malade. Je suis un homme qui a été malade. Je suis un homme qui a été malade. Je suis un homme qui a été c'est un bon cas, il y a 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 un bon comment se le merci papa César. Chers téléspectateurs, na seki et ben ndo mbal balobi ko sokola basi ko sokola na bango comme un problème. Pour yabi mi sa faute de tenir, il faut azo appel, soit azu cho monnaie sonnete a sokola. Papa ngo baksani. Bon, nga ona ko bakisa, ezaka ke basi normalement moi si soka la muki devoir né ya liboso ezamai. Donc moi si soka la muki a sokolité au monique eza bien té ton moi sa oti na ponga la muki devoir a liboso ezamai, il faut sokola po propriété zara mai, sa mai en tout cas propriété mususu ezate. On a roba qui sa yango ana c'est ça. Surtout na basinde ba komo mela ba biloko ba mela oyoyo. Mais abiko sokoleza eza musala. Bon ko sokola e musala te mon ko sokola eza devoir moko obligé mutu fa sala ngo po toza obligé ko lia. Toza pe obligé ya ko sokola. Surtout basi ba biloko ba melo monde ba ko ma minene bongo moni soki ba sokola te même temps ko tana mobali na nzoto boy mobala moni kitoko. O moni ke Hollande. Conseil ni yo ko pesa ba ndeko na ya basi o bazana habitude ya ko sokola ka na pokwa gon unique. Bon nga conseil na ko pesa ba ngwe saka mai hein. Moni mai ndeza santé hein. Donc tant o lobe la santé pour avoir une bonne santé il faut se laver. Tango chocolaté o moni ko za na santé bien te ato ba oza munene moza munene mo ya salité. Oza solo tango kutani na moto moni ke c'est pas bien. On a roba qui ça yango ana. Merci beaucoup chers téléspectateurs. Bino ba nyonso bo landaranga pe bino ba nyonso bo lingaranga et toujours le belali kamka o etali mai. Toza tra na micro balador na biso, tozu ba papa ba lobby pe ba suggestion na bango, toza ko luka pe ba mama oyo ba lobby ba mama ba sokolarate. Est-ce que ba mama ba sokolarate eza malamu to eza malamu te? Bino nyonso bo zola na din sifa. Bonde ko moi si il faut ko ba ko sokola mai ezali kisi na nzoto ya mtu. Soki oza ko sokolate et kozala malamu te. Soki ozo sokolate et kozala malamu te. Moi si ce n'est pas seulement ozela na tina tongo po okene ko sokola na yo ozozela kati po kwa po so osala gon unique po yo sokola. Ok za malamu te. To komye pa maman balobio surtout ba maman ba te karate nde ba sokola pete. To komba nan to tuna susu nde ko maman na biso. Maman bote. Bonjour maman. Maman ko pesa so kombo na yo. Kombo na Rinel. Maman Rinel to moni yo propriété na mesa na yo che bloko no bien na monyo poza ko sokola même balobi ba mama ba sokola gon unique mama banda tongo la muki o sokola to yo sokola ti po ko lali pe lobi lisusu kande ngwana po na yo oyebi pe ke zara bongo to nono yo kate nono monate me kana ko répondre biso un peu bon po na nga zara bongo te dit nga na ke na oteka na boye na lam ka 4 juste na chema ina sokoli
Merci beaucoup maman, to moni aux autres que vous avez propre sokoli, kobaka na bongo pepi, kobape on peut sabatu moi. Exemple moi conseil na au entourage na yo moni ba fio ba sala ngote, yo pe kobako sala ngo. Chers téléspectateurs, quand nous sommes retournés, nous sommes retournés, nous propriété na moi. Ba maman ba sokola kaka mai, malamoko na journée. Gon unique, yo to benga ou bien gon unique. Bana tongo au sokola na été. Abaluki na ye atake na ye grand central banque central ni marché central excusez atake na soki wapi atake wapi azane obligé te ana salité li puta na ye ya lobili kama mai ko sokwana tongo ye na tongo bakata kamu ye fa sokola ka bon unique 18h sokoti 18h lobi okuna soka bani bon epo na ye bibi mai za musala fa ye bite soki mai ngwe swaka soki mai ngwe sala ndeni tozaka ko kende na mikro balade na so tozaka ko Solo na ba mama to solo pe na ba papa to so na ba mama ba e bisabiso pe likambo ba ndeko ba papa ba kizele bango soki eza solo to eza solo te ngai ne konse na opesa na ba mama ntuka mama soko la muki yali boso likamso yali boso ne okosala fo sukola nan ti ozo ba na misalo na musuzu fo sukola nan ko ozela kati 18h te po 18h wana ntuka moyen zate malobi ko sokoleza musala tsa bana ka tongwa sokoli mta oke ne pa ita sokwa po te eza ava o simba musala nion to fo bana nan ko sukola po o ko simba bati ma pa biloko bato ko le a fo bana nan ko sukola me ko bana nan ko sokola bango ba lobi bo abimi na ete ye va sokola ifa za na mo rendez-vous si ba bengi eto musala to kop moko aibi ke non ke ne pas bimi sa mo fo de ten na e po azala bien il faut azwa deja moi coup de fi ka pamba bwala mkaka ntongo ya ke no sokola est-ce que eza normal mais po yo pe to mon to anon na tongo mais oza deja ko sokola en tout cas eza te po ava o sokola rendez-vous nan e ko sokola eza po na santé na yo moko Si ko ava sukola fo ke na no rendez-vous so ko ke ne rendez-vous te ko sukola te fo sukola kak so conseil nyo pesa bande ko ba o balanda ka yo pe je crois ke na quartier yo zali o yebi pe ba o ba si o pe ba sukola na bango te gon unique to benga ngo gon unique so ko de ngamba mo na poko ala li conseil nyo pesa bango en tant que basse en tant que moi c'est conseil na o pesa e na o pesa bango fo tan o lamuki ava simba sani luto bandela kana na ko sukola Pozo servir aussi ma biloko ko lia bat tant o to lala ka to la ka pena ba pose ma be ko kuancha pe do salinio so wana contre hygiène kara fo sukola Merci maman ngai na conseil pe si ba dekono balandi o ba ko landa o pe je crois que ba ko to sa il faut boza la ka pe propre et za contre hygiène de ko langa lobi tant to lala ka o simbi loboko partout o ko ti loboko non na zolo bo sali loko non so mais o la mukana tango ju li po sokolite o servi bana o servi mobali o servi ba dekono ba si mibali eza malamu te bino ba dekono so o bozo landa nga e ba se bele ba boy na mon micro maman Francine Ngembe ba se bele je compris que na Kinshasa wa ba se bele ba vraie salité e bo li sana fini minote na binde za boza bongo basi beba bona ba micro na lo bananga te po elle se retrouve na kati ya likambwana parce que moi si normalement tu dois te laver 3 fois soki obima na ote au sokola na tongo au sokoli na midi au sokoli na pokwa même voir avant là là au sokoli au matin na mbeto ebi ke naza propre mais bande ko basi lelo ba sokola na bango te atambola ndenga lingi akende na ndenga lingi azonga ndenga lingi aibi ke non sokola kaka gon unique eza malamu te pona bande ko basi eza éducation malamu te to pesa na bana na biso parce que lo nyonso to sala ka il faut to kitisa de son twana descendant na ngwana te pa bana na biso tant yo moko mama oza propre bana pe ba ko ma propre et aussi longtemps que mama oza salité mama po sokola mai c'est tout un problème on doit t'appeler po sokola.
kola eza malamte bino ba bo landangai bo mekano ko changer totika via ko sokola mai kaka go unique obima obima te eza obligation mama nyo so ko sokola mai eza obligation ola muki na tongo eza la savon ya basani eza savon de toilette eza savon lolenge nini zo savon na yo sokola mai mama oza propre eza malam osu longtemps que soki oza propre te e koza malam te e koza pe esengote na bino bande ko pi bana mibali ni mtu baibisi so sije o bande ko nanga basi to sokola to za la propre pona lelo to suki na sije na biso lelo to suki na mission te sije na biso lelo sur la propreté d'une femme to suki lelo moi si faut ba ko sokola apprends toi ya ko sokola eza ngo pe gravité et je salue mon boss Francine Ngembe la femme à la haute qualité maman moko boye ami qui tsara trop moi si moko boboto moi si moko malamu et ba te bele ba lobi na nga to mona ko suna Congo dialogue to ke wapi okima na za site musuna ko kendete a pa Congo dialogue eza sika maman a linga biso a supporta biso a sala ka biso potoza et eza ba contretemps santé za ki moi malamu te nde sa ki que na za lande ngwala o nyo so je sali di de Lumbe na pe so mbote na Belgique maman Louise ya yo mbote bele Mama Yuyu Bolase, Mama ya Bolase, na peso mbote bele Mama Yuyu, talaka yo, ya nanga. Sobo mwona di sifa, mwa chosiu, mwa kabelo, Mama Yuyu Bolase, Mama ya Bolase, ye mta sala biso poto zala, na peso mwona mbote bele, o nyo swa ye binga, na peso mbote bele. Bole ki tel mwa bele, pona za mwoto abatu, na eba ni tel mwa bele, mwoso so olo ba o bwa kenga te, na peso ba o nyo swa bwa kenga mbote. Chuf noir, na peso mbote ne bele, mbote bele bele, na peso mwono bisou bisou, a suivre. CongoDialogue.com.